ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Esengo etondi nga o motema mpo nayebi bozali ebele liboso ya baposte televiseur na bino mpo na kolanda emission Tolobela Mboka Congo. Na yango bandeko balandi ya emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eingela o mabota ma bino. Emission ya mokolo mwa lelo nazali koyebisa bino maye manso mazali koleka na Republique democratique du Congo. Pamba te nalakaki na bino ete makambo nyonso makolekana na ekolo Congo bokozanga te koyeba yango na lombango wapi epai awa na ABC 1. Pamba te nga nazali bongo molobeli ya ekolo Congo. Nde ntina ya emission na ngai ezali tolobela mboka Congo. Bandeko balandi, ezali mpenza pasi na ekolo wa biso. Kasi nayebisaka bino tango inso ete tolongwa nanu kati na ba distraction. Ya solo mpenza, memoire ya biso ezali mpe na posa ya kosakana. Ya solo nzoto mpe esengeli eningana. Kasi bandeko balandi, Tango moto na yo ezali malamu te, ya solo nzoto na yo mpenza ekotambola malamu? Tango eteni moko ya nzoto na yo ezwi bokono, to mpo ozoki atako na liboko, okozwa mpenza makasi mpasi nyonso wana eyaka na motema. Kasi namoni moto aza na bokono asepelaka te, moto awuti kozwa likama asepelaka te. Kasi bandeko balandi, bisika nyonso bozali mpenza bayi ya ekolo Congo, bozali mpenza atako na esengo te. Mpo soki nalobi ke bozali na esengo, bobuki lokuta. Bozali kosala nde lokola bobosana. Bozali kosala nde lokola botelema, boloba, Ah, tobima nao mwa moke, tomela mwa kopo, toyoka mwa mindule, bongo tozonga. Kasi ntango okozonga na ndako wa yo, ofungoli etando eke, dossier bobele moko eyambi yo. Bandeko na ngai, to reflechir ensemble. Makambo ezoleka na mboka na biso Congo, nayebisi bino ke ezali grave. Ezali grave mpo bino boza kaka koyoka na matoyi, botali na etando eke, bokoti na ABC, bofungoli, bomoni molobeli wa bino CA de la presse. Kasi biso tozali kobika yango tongo midi pokwa, nayebisi bino ezali mama na likambo. Kasi ya yambo tobanda wapi bato ya majorite baye kokotisa trouble na ekolo Congo? Bandeko, biso nyonso toyebi ete mwana mboka Bemba Gombo azalaki bongo la prison na seni bisika toloba ta seni na kuna na bisika bakangaki ye na makambo matali mindele. Azoloba seni mpo ete makambo ya election ekoti ngai na CPI bisika wapi bakangaki mwana mboka Bemba Gombo, makambo ya guerre oyo bato tu boyebi. Sikoyo kaka bato bakangaki ye, bamosambisi ye, bamolandi, bamolandi, balibere Bemba Gombo. Bango moko babundisi, babundisi na betando eke titi, balobi yo te, toyokana. Mwana mboka Bemba Gombo passeport ya ye ebimi. Kasi boye ya mwana mboka Gombo lokola balobi Bemba akokoma awa le premier, nayebi biso na betando eke ya biso bato ya majorité batelemi. Toyebi te yango tobelaka leta moyini leta moloki. Batelemi balobi mwana mboka Bemba Gombo akoki konyata makolo na ye atako mokolo moko te na République démocratique du Congo. Yango tozali kotuna, ezali théâtre? Balingi basala peuple congolais nini? Babandi kopesa ba faute, mais tango ye abandaki komibongisa makambo ya ye, tango bapesi ye passeport, tango alobi azali koya, est-ce que bayi congolais ya majorité bayebaki yango te ke mwana mboka Bemba Gombo esengeli anyata makolo na Kinshasa? Nayebisi bino ezali problème trop trop trop, naloba très te po très eza moke, ekomi trop sérieux. Pamba te mapona makozala te pe trouble ebandi kokota, ekomi sikoyo lisano ya maboke oyo esengeli ete ba diaspora na biso banso toteleme. Mwana ya mboka Congo bisika nyonso ozali telema, pamba te année oyo tokolekisa yango to ya kokima na bambeto to pe tokosepela te po ete tozali koyeba te. Tata mokonzi ya ekolo atelemaki na lisukulu ya ye, alobi ete azali nsima ya mibeko. Na mokanda ya mobeko likonzi, na article lango 62, na alinéa lango 2, ou tobanda la première ti na 2, balobi nul n'est au-dessus de la loi. Pe tata mokonzi ya ekolo alobaki na biso compassion na ye mpo na ekolo Congo. Kasi tozali komona makambo nyonso mazali makuta, lokuta, pamba te balingi kobimisela biso trouble, balingi ba distraire biso. Batika mwana mboka Bemba Gombo aya. Soki bakokanga ye na boloko, soki bakosala nini, tolingi toyeba eloko nini ezali komata. Kasi bato bamobongisaki pamba te mwana Bemba, mwana mboka Bemba Gombo esengelaki akitela mboka na ye na Gbadolite. Bato bayeba MLC bakendaki koluwe ndenge ezalaka kofuta pepo ndeke ya likolo emema bango na Mosala yango ya, ya, ya ndeke yango ezali bongo Congo Airways. Kasi nayebi so na bato babandaki kokende ba voyage na bango, na bato bazalaki kokende misala, na bana ya kelasi, nayebisi yo bakangi bango na prison. Na prison, cela veut dire balobi pepo ekomata te mpo ete bato ya MNC balingi kokende. Ata bino moko na mboka nini bakanga bato na bowumbu? Na mboka nini likolo ya un individu bino botortire mboka mobimba? Makambo oyo ntango nalobaka bato bolandaka mpenza na bokebi te. Bato bolingi bolanda kaka maye mazangi ntina. Oke, oyo nde esengeli makambo oyo bino bolanda mpo ete tozali koloba na ntina ya ekolo ya biso. Bolanda bandeko na ngai mpe bosabone. Nazali koboya te bosepelisa bokende kotala ba film ya porno to ba theatre oyo bato baza kosalela bino, bato batikali mitakala to banini. Naboyi te mpo ezali sentiment ya moto. Kasi mboka na yo soki ezali malamu te, mboka na yo soki ezali kozika, atako epai ya bavizia na yo soki eza kopela moto, yo okokima mbango eboma, mpo ete moto wana ekoki mpe kokatisa na ngambo na yo. Me namoni te epai ya moninga ezali kozika, moto oyo ezali koseka. Sikoyo moto wana ezwi yo na ndako na yo moko, okoloba nini? Bana Congo, totelema, tozala ba lâche te. Avion wana emati te, je vous dis. Ndeke ya likolo etelemi, pepo epimbwi te. Mpo na nini bato balobi ekopimbwa te? Mpo ete mwana mboka Bemba Gombo akokitela Gbadolite, bato ya MNC bakokende te. Kasi tokomi wapi? Wana ezali koleka na mboka Congo. Nayebi biso sikoyo ezali mbutu mbutu. Ba F bazayiba bazali koleka na TV koloba, tomoni kaka ekoma ti bitumba ya maboko, bato babunda. Sikoyo tolobi tozali kobunda na mayele ya moto mpo ete tokende na maponami mboka lobi ebonga lolenge mwana mboka Corneille Nangaa alobaki, to tokomi kosala bamasano ya biso moko mpo todistraire bato masusu. Yango biso tolobi te, esengeli bana mboka Congo bayeba makambo oyo na bokebi nyonso mpo ete toza na posa ya masano ya maboke te. Masano ya maboke batikela bamama Alinga, batikela bapapa Kwedi, batikela bapapa Masumu, bango nde bato basepelisaka bato, basekisaka bato na maboke. Kasi bino bakonzi ya mboka bokoki kosalela bato bana mboka maboke te. Mpe ya makasi koleka, nayebisi bino ke bokoyoka na province na biso, lokola bakabolaki ba province yango nayebaka lisusu te, mais ezalaki moko na kati ya Bandundu, na mboka Inongo précisément. Bato oyo batalaka makambo bazalaki na seni kuna, bato wana lokola bazwi pata na bango te, bakangeli ba députés provinciaux bake kotika mikanda ya bango kuna te. Balobi bakosala te, bakosala te, bakangeli bango polote, balobi ekosimba te. Nayebisi bino na Inongo ezali opesi mbwambwa aboyi. Est-ce que mapona makosalama? Ba députés bakendaki mpo ete bakende kotika mikanda ya bango, bandimeli bango misolo oyo bafuti motonga misolo ebele oyo balakisaki bango. Sikoyo bakei kuna na bamboka ya bango mpo bakende kotika mongoloto ya bapapier na bango, lokola bafuti bato ya seni mbongo te, bango balobi bakosala mosala ya pamba te, bakangi ekuke, batelemi, balobi badepute bakodepose eloko moko te. Botala mboka Congo lolenge ezali kotambola. Quel désordre! Tata mokonzi ya ekolo, olobi na biso oza na passion ya ekolo na Inongo, me bopesa bato mbongo te, bato basalaki misala bakoti seni. Mwana mboka Corneille Nangaa, mpo na nini oza kotia trouble mpo na maponami? Mpo na nini ozali kosala boye? Omoni mwana mboka Abe Malumalu azali wapi? Nazali kotalisa bino ete soki ozali kolia na ndoki, zala na bafourchette ya milai. Adage olanga te, moto nalobi soki olia na maboko, akolia maboko na yo. Mwana mboka Abe Malumalu azali wapi lelo oyo ndenge tozoloba boye? Aza na malita esika wana batie oyo okitalaki yango te. Okutaki mwana mboka Abe Malumalu asalaki mpe makambo ya malamu oyo esepelisaki motema na ye, kasi lelo oyo azali wapi? Akomi lokola Judas katangatanga na lola azali te, na mokili azali te, mpo ete biso na mokili tolinga ye te. Kufa na ye epesa bato esengo epai ya Nzambe, mpe mosala wa ye asalaki ya be ekwei. Bandeko bayi mboka Congo, tozali kobela bino makambo maza kondongwana, toyebi te mwana mboka Bemba ntango akokoma, masasi makobetama. Bato nano baza na nzala, bobandi kobetela bango masasi yango, bozali kowela kiti yango ya bokonzi ya lolengo ndenge nini? Congolais oboya démission mpo na nini? Osali mosala na yo malamu te, olekaki letando eke osali évaluation. Bandeko wa ngai, Botala lolenge kani maye mabe mazali kosalama na mboka na biso. Botala makambo kani ezali koleka. Bakotiela bino mwa audio moko ezali awa oyo tolandi ya bato ya mboka ya Etats-Unis maye bazalaki koloba ekomelaki mpe biso balekaki na radio moko bino moko bokolanda yango mpe boyoka yango. Kasi naloba nano bongo nasenga la regie batiela bino. Mokonzi ya Etats-Unis, tata mokonzi ya Etats-Unis, bino bozali mboka oyo bino moko bomibengaka ke bozali na nguya koleka ba ekolo nyonso. Eloko bino bokosala peuple congolais akoki kotalisa bino eloko bokosala te. Natunaka motuna, nalobi mwana mboka wa biso Mzee Laurent Désiré Kabila esalama te na mikili nyonso. Babomi tata mokonzi ekolo na ndako waye, babeti masasi toin, tata mokonzi ekolo akufi. Bagarde bazalaki, bato bazalaki, kasi babeti masasi akufa na ndako waye. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga bomokotisi ye virus ya maladi, amokei na bato motoba na Maroc, awei. Lumumba bomolamba ye na nzungu ya acide. Est-ce que ba Congolais bakoki kolakisa bino eloko ni bosala po bopesa kimia na ba Congolais? To pe bino nde bato bozali kolinga mobulu oyo po ete bozwaka ba minerais ya biso, biso moko ba Congolais tozalaka bato ya pasi. Bozali kolobela biso makambo ya masini, bino moko bokoyoka maloba wana elobami na kati. Wuta ngonga nini nga nabetaka masini, soki bokoti na ABC bokomona ba émission oyo. Nakoyebisa bino ke naza lokola prophétesse. Parce que nalobaka makambo oyo nanu kutu ekomi na temps ekoma boye lelo te. Po kaka bolingi na bino masano, bokotaka na ABC te. Naza kosenga na bino bosabone po ete na ABC ezali koyebisa bino makambo ya solo ezali koleka na République démocratique du Congo. Masini tomona te. Congolais ayebi yango te. Akokende kovote ndenge nini? Balakisa yango te. Mwana mboka Corneille Nangaa azelisa biso, azelisa biso, azelisa biso kino lelo moto moko ayebi masini wana te. Boto boyi pe te, tolobi tokende kaka na maponami pamba te, makambo nyonso maponami ezala libre et transparente, bino bato ya lopoto boyebi. Mais est-ce que la République démocratique du Congo maponami ekozala? Maponami ekozala. Soki tolobi toloba, bolobi oyo tolobaka. Soki balobi toloba, tolobi une certaine vérité, il faut boloba ngo te. Nani alobi ke vérité eza ya koloba te? Vérité ezali bokabwani te. Soki ngai Océan de la presse nayebisi yo mabe na yo, eza po tokabwana te, ezali po bongisa, po ozosala makambo mabe. Yo moto ozosala makambo mabe, olingi bakumisa yo, mboka mobimba ebanda kolenga yo, mboka mobimba ebanga kaka yo, mboka mobimba bato bakomi ata telefone ya ye moko atambola na yango te. Bakokanga moto na Android na ye, lakisa, baboni makambo tata mokonzi ekolo, ofuti 300 $, boza ba miyibi. Boza miyibi. Bandeko na ngai oyo ezosalama na Congo ezali pasi. Kasi mwana mboka Bemba Gombo akoya to akoya te? Po ete bato ya majorité, bato ya majorité bozali digne te ya kotelemela mutu oyo aza na ba droit na ye, parce que il est sénateur de la République démocratique du Congo. Aza na droit ya makambo tout ya kosala na mboka na biso. Bino bokoki ko interdire ye te ke a postuler te en tant que président de la République. Bokoboya ye pourquoi? Soki aza témoin gênant, to bino bomoni boza makasi. Bokende na maponami. Soki Bemba atie te, Mosengo akotia. Soki Bemba aboyi, Mosengo akotia. Toko oblige Mosengo na kozala candidat présidentiel ya République démocratique du Congo. Ata ko papa na loma tokoyebisa ye ke Mosengo efa postuler. Soki boboyi Bemba, Mosengo akotia. Boyokani wana tolingi yango te. Yango bomoni ntina nga molobelo yo bino Océan de la presse nayaki kobeta mbela na etando eke, pamba te nayebisaki bino soki nayoki na litoi na ngai na butu na tongo bozala bokoyeba yango. Soki nayoki mpenza na butu ya makasi te, nakobenga Kabuya l'homme puissant, akokita tokoloba mpe totindeli bino Fally Matoko mobala pembe, azwi yango mpe atindeli bino. Pamba te tolobi bokozala à la page na chaque seconde. Ezali pasi mpe mawa. Ezali pasi mpe mawa. Tozala ata bangungi. Tokota na bazolo wa bango mpe tomenase bango. Po ete Jupiter Bokonzi alobaki, Nkoya kanela kala nguma ngunda. Alofela banyame mo baleko. We ntaleko, mbembela leko. Bauma bato ba, ba, ba wa oliyo. O mambilene, jife, we. Ezali mawa. Ezali mawa. Bato bakoki kozala baprisonnier te, bato ya misala bazongi te, bana classe bakei te, mpo na moto moko kaka Bemba Gombo mpe mwana mboka Joseph Kabila nde bakangi bato wana bakende te. Eza na bandeko na biso moko mpo nasukisa lelo, ezalaki mpenza naloba molai te, nayaka koinforme bino oyo ezoleka na mboka Congo. Kasi yambo mpenza naloba, nalingi natangela bino mwa makambo moke. Soki bomoi na ekolo bato babandi kosala bastatistike ya modele oyo, ezali mpasi mingi. Ezali kaka moko ya bana ya Congo nde basali statistique na bango, bolandela bokebi nyonso. Balobi ville province de Kinshasa, superficie est de 9965 mètres carrés. Balobi population 9460, 9464 millions, dont 58% des femmes district, dont 58% des femmes. Commune 24. Na sauté moi moke. Balobi boye. Oui, c'est ça. Population 9464 millions, dont 58% des femmes. District 4. Commune 24. Église 21 395. Terrasse 19 415. Longe bar 280. Bolandaka makambo la bokebi, hein? Bar simple 22 318. Kuzu 9 000, non. Hôtel 31 046. Bozolanda biloko wana oyo ndeko na biso moko kaka alobi atala nano bino moko bolanda makambo ezalaka na mboka Congo oyo ezali ebele pe bozobani ezoleka. Topusani awa tokei bar simple la sina tangi Malewa 21 903. Stade office, stade officiel mibale, cela veut dire kaka Kamanyola na Tata Raphaël nani asalaki yango. École 20 040. Université 21. Bibliothèque, bibliothèque connue 8. Bisiko bato bakoki kokende kotanga kozwa mayele eza kaka mwambe, mais boyoki ba bar, ba hôtel, ba nini. Taux de travail 21%. Bato basalaka bazaka 21%. Combien de pourcents oyo eza na chômage? Taux de chômage 79%. Toza na 79% ya ba chômeurs. Nganda Diamba 500 000. Pona nini? Na bakonzi ya mboka ba banger, ba diamber, ba soldat ba diamber, po basalaka makambo na bango na sima kwiti. Basala yango normal te. Allez-y comprendre. Na suka lango mwana mboka alobi boye. Alobi mawa pona biso na mawa pona biso ba Congolais. Prenons conscience de tout. Prenons conscience de tout ceci. Votons utile, pardon vraiment. Donc asengi na biso to voter utile. Pamba te soki bokei kosala maponami ya buzoba, boyoki statistique ya province ville ya Kinshasa. Oyo toza pe na mokonzi wa biso azali censé ya kotambola na tous les 24 communes, ayeba lolenge nini bato bavivraka. Lotiliki ezalaka, mai ezalaka, bato baza kovivre ndenge nini, ba crime ezali kosalama ndenge nini. Kasi bino moko bolandi, donc bisika oyo bato bakoki kovivre, bato baza kobika te. Bandeko na nga ezali pasi. Nayebi ke ntango nazotanga makambo bokoseka, po ezosala mwa koseka, kasi ezali pasi pamba te. Na mboka nini bato bavivra bongo? Na ekolo nini bato baza na pasi ya koleka lolenge wana? Bandeko na nga ezali mawa. Lelo nayaki kaka kotelema mpona kotalisa bino maye mazali koleka na ekolo Congo. Bokeba eloko moko ekoya kosalama oyo bato bakanaki te. Bokeba tokosutuka. Po soki botali kaka bato ya mboka na inongo nano bakangi balobi ba député bakoya kotika eloko na mongoloto ya ba papier na bango te. Elingi kolakisa bino nini? Ke trouble wana ezali kowuta wapi? Ezali kowuta na mwana mboka Corneille Nanga mpe na tata mokonzi ya ekolo. Bango nde bato bazali komanigancer ba trouble oyo nyonso mpo ete tokende na maponami te. Baza na passion ya mboka te, bazali mpe na bolingo ata moko te ya ekolo Congo. Pamba te moto azali kobatela bampate wa ye, lolenge biso nyonso tomonaki Yesu Klisto mpe ata David oyo azalaki mwana moke, ayaki ntango ayoki kaka moto azali kofinga nkombo ya Nzambe ya Israele, atikaki Goliate te. Kasi yo Congolais, bafinga yo, baloba ozali nyama, mais soki omoni ka misolo oyo bapesi yo to 10 000 to 100 $, yo wana okimi mbangu. Ezali mawa. Lelo molobeli ya bino ayaki koyebisa bino maye manso bazali koleka la République démocratique du Congo mpe kobeta mbela na bino boyeba ete likolo kaka ya boweli bokonzi wa bango, botala makambo nini bakoki kosala mpo ete bakangi ndeke ya likolo pepo emata te. Napesi mbote mingi na bino banso mpenza oyo bosomba fidelite mpo na kolanda emission Tolobela Mboka Congo. Mbote mpenza na Kedi Zafuila, pamba te ozali kotika te ntango loso kobenga ya lolo swami. Napesi yo mbote, napesi mbote mpenza na Artine Ndombasi, mbote na baporamento angolano mpo ete mpenza boza kaka komata na komata. Noela Kapuluta kitani bino, la reine Olga Lompinga na Florence Batondo Mido, namoni Cédric aye, Cédric Mido, namoni mama Fololo, namoni lisusu soldat ya makasi Mboma alobi ngai mpe nakoti likambo seigneur de la presse baporamento angolano. Vraiment merci soda makasi Mboma, nasepeli na bino nyonso, bafemme capable, nabosala bino te, bafemme puissante ya ABC, mama Mboyo Bokila Lokondo Efampekato, Rita Mawete l'enfant propre, Mandi Mandombo l'États-Unis na Angleterre. Vraiment bozali ebele. Napesi longonya na mama na biso Chantal Ayawe mpo ete oza toujours nsima na biso mpo ete tosala mosala lolenge elongo bani. Angelo Sandra Nila ya yo na nga ya libela, nalingi bino mpenza. Gi Lompinga, Mervedi Lompinga, nana ya Lompinga Gi, merci na pareil ya bemission na nga Sango Mokonzi mpo ete ntango nyonso azotikanga te, mpe na Pape J, directeur ya recherche mpe stratégique. Bopesa merci na Kabuya l'homme puissant azalaki na nsima ya caméra na montage ya Fali Matoko, mobali ya pembe, mobali ya mokusa aleki ntabana elengi, na coordination ya Jumi Boyembe. Nalingaka bino mingi, bamama ya ABC, nalinga bino. Congo au Congolais, debout Congolais, debout Congolais, Congolais kozala nyama te. Bye. ABC One Television, ABC One Television.